Yokolukaluka kaka mbongo, bisengasengela ntango nyonso, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa, bilekalekaleka ya pamba, bilalelalela ezangi ntina, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa. Mbwa azali na makolo mine, alandaka nzela se moko, kasi yo makolo mibale kaka, olingi banzela 10. Kolingalinga mibali nyonso, kobebisa nzoto pambapamba, okomi lokola fulafula, Matete, Yolo, Ngaba, Masina, Lipopo mpe mboka monene, zone 24. Okosukisa ndenge nini? Okosilisa mbula nini? Bamba Son alobi. Tofandi na biso, tofandi na biso. Naye mwa masolo moko par rapport ya coup de fil nazwi na Kinshasa. Mama Boli abengi ngai, abi nangaki Robert azala na mwasi awa, Robert aza na mwasi awa. Robert azalaka na mwasi awa? Akotisaki awa ndenge nini? Mais nga bayebisi nga mwasi yango nde place ye Robert avandaka. Place Robert afandaka kaka ndenge nga natelemi boye, ngai nakende kozala mwasi ya Robert? Ozomona makambo yango, biloko oyo nga natunaka yo bien: est ce que mwana aza moto ya mboka na biso? Est ce que boye nga nalinga baproblème te, nalinga Tala. Robert akozala mobali na nga? Mama, ta nga naye nanga makambo oswana te awa. Nga naye kaka na éclaircir situation, parce que bambongo euti na Kinshasa mpona epare bazotindela Robert. Mais Robert yango nazomona ye kaka ndenge wana, kaka elamba oyo alataka mikolo nyonso so na ye kaka yango wana. Telefone ya malonga aza nango te. Nazo comprendre te. Yango wana nga nayaki nazwa mwa éclaircissement epai na yo, parce que là, mama Boli na mama Alinga bauti ozwa visa, bayebisi ngaki oyo baoya bakomela na ndako ya Robert na mwasi na ye. Yango wana nga na ye na éclairci situation. Mama, nali nayeba eza ndenge nini, ye Robert yango na aza wapi, ye moto akoya koéclaircir biso, parce que bambongo Abima na malembe na ndako. Oh. Lokota fulu na yo oyo yaki kobwaka awa, okende na yango. Oh, nakende nango ndenge nini? Nga na Kende na benga fulu na yo na babalabala. Mais mama, Sinon te, ngai nde nabenga mbila ke bakotelinga awa na ndako. Oh, na ndenge nini? Robert, Robert, Robert! Chérie! Chérie! Ah. Maman. Maman. Obenga. Okokanga bisaka na yo, okoki kokanga bisaka na yo kaka sikoyo, oza na yango mpe te. Zwa mwa chemise noir pembe oyo Chérie, okotaki likambo nango na nini ndako lisusu? oyo, okende. Maman. Chérie, likambo nini lisusu? Maman. Kichéri wana ezouta wapi? Maman. No. Nasali Kichéri nini? wana ezouta wapi? Chéri na yo nani? Mais maman. Ozoyeba koloba français to Mama chérie, mama chérie, mama chérie, parce que ndenge oyamba ngai, oza mama chérie ya bolingo ya Yango wana obengi famille na yo, famille na yo, mama na yo, mama leki na yo, bazoya na kati ya ndako oyo mpo yo nde obengisi bango. Yo oza na mokanda, yo oza na eloko na kati ya ndako na ngai, bana bake. Yaya, bazoya. Pardon, nazokoka obike na ocomprendre te film ezoleka awa. Yaya. Nazo comprendre. Bisaka makende. Nani azoya, yaya? Nao comprendre scénario te. Te, nani azoya? Mama, te, yokanga na pardon, Robert malembela, tozoka nano makambo ya bachéri na otoyoka. Te, mama. Tozoka nano makambo ya bachéri na otoyoka. Te, nalobi mama. Eh, oui. Robert. Yaya, nini? Robert. Sakana na Nasali nini, yaya? Sakana na mutu. Loyenge nini yango? Mboka oye oyebaka bato kaka loyenge boye ti, hein? Yaya, nasali nini? Osali nini? Osali nini? Bambongo batindelaka na Kinshasa, yo awa. Yo batindelaka mbongo, ngai nazwaka mbongo na yo. Yo eza na mwasi. Hein? Yo naza na telefone te. Mais obengaka na telefone ya mwasi na yo te. Mwasi yango sikoyo nani nde nali nayeba. Obengaka na telefone ya mwasi na yo, bazotindela yo bambongo ya ba 10 000 euros, ba nini tout ça. Osala yango nini? Okende kaka, Osala yango nini, Robert? Okende kaka. Mama, nakokende wapi? Makambo wana kende na ye moto ayi kotika yo awa. Awa sona lokuta, nani ayebisi yo? Ah bon? Hein? Mama chérie. Donc, ba bolia akosi ngai. Mama chérie, nani ayebisi yo? Eh, kanga bisaka. Pardon. Akanga bisaka, okanga bisaka okende wapi mama chérie, mama chérie. Olie ba mbongo tout ça, tout ça. Sikoyo akanga bisaka. Akanga bisaka okende wapi? Akanga bisaka, obi kokangisi ngai. Yo sans papier, ozangi eloko na kati ya mboka oyo. Bongo okende kokosa baboti ya Non, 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 maman. Non, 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 non. Na respectaka yo trop mais na otika yo te osala ba buzoba oyo ozosala. Donc so na comprendre bien, ngai naye kotikela yo ndeko na ngai awa ofanda na ye tout ça obomba ye, ale yo okomisi ye, okomisi ye. Na olokota ye te. Osi olokoti ba mbongo na ye nyonso tout. Akozala na balabala. Olokoti ba mbongo na ye nyonso tout sikoyo na olokota ye. Na balabala nazobenga mbila sikoyo. Oluki noki somo ye mama. Noki somo. Eza ba menace. Eh Robert nini yango kaka? Oyo nini kaka? Makambo nyonso wana eza bien. Nani ayebisi yo makambo wana? Sikoyo yo olobi tante bazoya na nani? Bakokomela wapi? Bazoya kokomela awa epai na bino, baoya baza na adresse awa, baza na adresse awa. Nani apesi bango? Oh, boni boye ko? Mama chérie, nani apesi bango adresse? Nazobenga mbila nga mama chérie. Mama chérie, ki chérie nga na kei, botika botika. Bazoya. Nayebi soki nde bazoya. Yaya, omoni ndenge ozobimisa makambo na ndako. Mais nalobi eh. Allo. Tikala makambo wana. Tikala makambo wana. Tikala makambo wana. Obela police oso lie mbongo. Olie mbongo sikoyo obenga police. Olie mbongo sikoyo obenga police. Akende te. Akende te. Ayeba lokola lokola kuna. Amekisi nini? Nabengaki yo kotika awa. Nabengaki yo kotika awa. Olie ebele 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 mbongo oyo lie otikisa na Kinshasa. Yango nabombi yo ozwi osaleli mama misusu nini kaka aza age na yo nini kaka oyebi ke nayoki osomo. Bozokende landa famille na yo. Eh, famille yango ndenge nini? Ya yo mwana Osalisi mutu sans papier azele kopambo ye. Non, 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 nalingi lisu te, bokende. Chérie, mama na yo, mama. Tika makambo wana, chérie. Chérie, napekisa. Makambo kolanda wana te. Kende malamu ngoya o. Mokolo nakobeta yo mabelela e mama e. Baza mwa litoi moko. Ona ye. Oyoki makasi nga mpe lisolo nga malembe asoki oyoka akomola ye mpe zuwa awa. Azoronfle. Azoronfle, azakolinga makambo ya ezuwa yango asala yango na mbula oyo eloko aza susu. Problème moko eza awa. Omoni kaka yo oza yaya, yo kutu na cadre ba camarade na longola yo, oza yaya. Situation moko ezali awa entre ngai Evalavala na Lipati. Nabetelaka lisolo garçon moko toyebi boye Devos, oyo nazo bakute nazwa napesa mwana nga Diane Nango azwa ne Devos. Ah oui, Devos nabi Devos aza garçon moko bien, aza gentil boye na boye. Après jour mosusu Devos aye nde tokutana na epa mama Vandila, tomema ye mpe kuna epa mère na biso na Vandila wana. Tovandaka na ye, tokutana biso moko kuna, tomati moziki na biso kaka ndenge ezalaka yo oyebi. Après Devos jour mosusu esalika ye omona Lipati. Ndenge oyebi makambo nyonso ndenge elekaka. Biso bato tondimaki Devos azwa Lipati. Tomoni kaka masa ndenge aza ye moko boye, Devos mpe aza ne garçon moko bien. Bazalaka na Mireille Lubishi, batikala na bango. Donc après wana tomonaka na biso mpe na mwasi mosusu te, tolobi bon Lipati benda bord. Evala mpe andimaki, azalaki d'accord. Mais Florence naza mokolo. Yaya, ça ne va pas. Ah bon? Non, yaya, ça ne va pas. Na nini? Tokobunda, tokobunda mpo na ngoi yokobetabetaka nga naza ya yo e tia na se samedi ya lelo tolali te tokobunda tokobunda toswani te yokobetabetaka nga toswani te kende malamu ngoya o. Mokolo nakobeta yo mabelela e mama e. Mokolo nako. Navandisa Devos, natuna ye, navandi nayebisa sikoyo biloko nyonso nga nazosoupçonne. Soki ezaki eza bongo te, oyebi bombe nini nga na kobimisa sikoyo? Mais sikoyo ngai elo ekamwisi ngai lisolo oyo, koma ye evala akoti mama oyo oyo alingaka nde baboxer te. Ozomona te ke eza eloko moko mpe ya bien te, ndenge kaka oraisonne mpo na nga eza nango mabe te. Mais problème eza wana, il faut yo moko sola na Devos. Nasola na Devos. Bana Devos, en tout cas. Mais sikoyo so nasolo na Devos, makambo wana, Devos azwa biso bamoins sérieuse, parce que ndenge ayebi clique na biso, toza basi ya mabala. Soki alingi awangana mpe akoloba: bino boza basi ya mabala ya ndenge nini mpo osoupçonne ke moninga na onga na ye tobima? Oyebi kaka kobalukelanga match. Te, yo oyebisa ye, koloba teke boobima. Oyebisi kobi: ah Devos, na comprendre mpe te problème nini yango eza entre bino misato, parce que ngai nao comprendre te. Ndeko na nga boye, lipati bazokana te, eloko nini eza wana? Ngai nazo comprendre te. Est ce que bayaki bien mpa na yo, mwa quelque chose ezalaki to ndenge nini? Ou bien mpo na nga, observe nao lisusu. Na observe nano, nga mpe namoni eza bongo. Observe nao lisusu. Oyebi nde na obeta Devos bord, na obetaka te, na obeta evala bango baye na Devos. So nake kota moto na bi mobali na yo to ya nga, ocomprendre? So nazongi kote evala na abi ya yo to ya nga, na otala réaction na bango. Mpo na mbongo na ye nakufa pamba ye. Mama ye, mama ye akoya te o. Mama ye, mama ye akoya te o. Basi balia mbongo na yo. Eza moto lia na mbeka. Mama ese Mireille Lubishi, mama na Grâce. Mama na Grâce. Aozela biso, alambi biloko kuna bakotondi bokolia kuna. Encore Mireille, ndenge alambaka, mama e wana, bino bato bobandi kolingo sika. Nalingaka ndenge alambaka fumbwa. Tala nde biloko ekitaka bien. Chéri, on va danser. Hey! Nakobala yo e. Mon cœur, viens. Ah, on va danser, on va danser. Nakobala yo e. Parti, nakobala yo. Topesaka kitamba. Biso mpe. Nakobala yo e. Molai. Ouais. Biso nde tozwa zero. Oh. Nini yango? Ya jo. Ala yo. Eh, nzembo abongi na nga mpona kacwaka nango e. Ozoka yango ese nanga nakobala yo. Oh, nzembo opondelaki, nzembo kitoko. Eh, oyo nga mpe chéri. Eza million, le millionnaire. Nakobala yo. Balati nga liputa ye. Filika ya liputa. Oyo système ya Kisangani te, omona biso e. Denise na ngai. Les amis, les amis, Molai, Devos, en tout cas les filles, je vous aime tant. Nalingi bino mingi, mais il faut nakende kokosa mondele nyongo. Ah. Ya jo, ambiance eza, ozokende. Je travaille ce soir, c'est obligé. Ah, ya Maman connaît, yebisa bango non. Obimisi biso na sala liputa avant. Non, tu vois, akangami na makasi na efai nakeye mosala. Chérie, si tu veux que je désiste, nake mosala te. Non, C'est nous qui souffrons, hein. Kende. Ah. Kende. Pesanga nano Minute. télécommande. Kende. Kende. Eh, Juma. Allez, allez, ciao, ciao. Ciao. Na video vers nanga, natikela Robert. Je vous aime. Toya noki te, ebala oyaka alobi. Chérie, sois sage, hein. Oyaka alobi tokende epa Mireille Lubishi, alambeli biso, donc tokende olia mpona honneur ya Babikolo Devos. baolinga biso te. Papa, Oui, ya jo. Noko bana. Mon frère, mon pote. Yo yebi kaka, yo yebi, tobenga. Tous les jours. Quand je termine le boulot le matin, je t'appelle. Ok. Alors chérie, bisous. Quel bisou? Mais bon, Nico. Et voilà, et voilà, pesa bisou, bisou à président. Pesa bisou à président. Finika bino na finika bango finika bango. Le temps, le temps, le temps. Bisou kuma ya kobombama po. Finika bango. Bana basongi songi. Makambo ezali awa. Mama aza wapi awa bakisa biso na boki. Vraiment. Mais azomonana te. Ma Firenze. Ma Firenze. Ma Firenze. Oh là. Tomela ye, tika tomela ye biso ye. Tomela bino soso bosengaki ye. Tomela pe. Ma Firenze. Robert, ya kopanisa kende bakisela bango masanga kuna. Tika tomela na biso ye. Sans souci. Sans souci. Sans souci. Chérie na ngai. Yango wana nga naoloba mama Firenze yaka nanu kola ye na so surprise moko awa. Bon, voilà, j'ai soulagé non. Eh, ok. C'est bon. J'arrive, hein. Omoni soko boke to ndenge esalaka. Non. Ma Firenze. Là, j'ai soulagé. Yaka nanu. Lipati amoni lola ndenge aza wana ti mama e. Ma Firenze. Nalingaki esali mpe kaka bien ndenge ayaki toilette eh. Eseyoki kopo na biso cute. Eh, mais non annonce mpo mère evala yoka ye te na papa na biso. Mama mama Firenze, ndenge nasala surprise. Na mon Mama cœur. Vandila. Firenze Vandila. La Firenze Ma Vandila na Firenze. biso e. Non, ça surprise na mon cœur. Donc, le quoi anniversaire na ye, non, c'est anniversaire surprise. Wow, bravo. Bon, comprendre, hein? Donc, jour yango, bino nyonso sikoyo, olata blanc blanc. Anniversaire surprise ozoloba. Eh, non, c'est anniversaire surprise. Devos alingaka ne ba surprise te, alingaka ne ba anniversaire surprise te. Quoi? Makambo. Oyebi ke te se oyo soki faut toloba eza su normal te mais meme evala vala oyebi ke ngai namoni ngai na yo toye tokobebana oyebi ke bande makambo ebandi nazo comprendre te soki eza na eloko moko vérité moko caché ezali il faut toloba parce que nga devos ntango alingaki nga en tout cas bozala na batémoin jour wana alobaki na misu na bino nyonso mpe natunaki bino nalobi bien eske bolingi nalinga mobali oyo bondimaki nalinga devos mais mère evala vala aza lokola rival na nga ezokota nga te oyebike non zela mère te mère omoni nga kolanda te mpona moke nakomaka monene mais makambo ozosala eza oko ozomake nga respect nga na respectaka yo bien na mobali na yo mais oui naloba boye naye nasala mobali na nga boye Ye alinga yango te mpo na avie na nga quartier nayebi ye. Mais aza mobali no te. Pourquoi il faut contredire nga? Via quartier. Te. Non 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 non. Te, nalingi bongo te. Oh, na bino soba ba boxer. Yo alingaka ba boxer te. Na bino soba bo. Mais yo toi t'es qui toi? Malembe. Oh, oh mère ezala bano te. Okende nga bongo te mpona omanke yo. Omanke nga sikoyo mpona na divorce. Te. Oh, na te nga mpona divorce. Oh, mais oyebi ngai biso. Nga na yo toyebani. Oh. Nga na obeta biso bashege ko toyebani. Na oloba nde likambo. Ado oyebi nga pe. Non, bon, vous savez ça. Eh. Eh bon, basi na obanga yoka singa na obanga nde mesa na obalusa. Eh, lipa tso ngolo bana nga ndeni. Eh. Nga na oloba po avi na nga quartier na yebi na yebi makambo na ye nyonso. Na yebi. Otangela nga bankombo ya baninja. Yo a ninja nga pe na ninja lipa tso ngolo bana nga nini. Ngolo bana nga nini lipa tso. Eh, nga pe na ninja. Nga pe na so oyebi. Oyebi, oyebi yango bien lipa tso. Boye te, boye te na nganda na ngai. Te, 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 boye te, pardon. Liputi bala mwa mobali mpe boye te. Olingi olakisa nini yango? Olingi olakisa nini yango? Osala mwa mobali lokola okende ozanga. Nalobi, hein? Nalobi, hein? Kimia nanu. Oh. Eloko nini yango ematisi bino na kati ya nganda oyo? Devos yo ozali wana. Loba na ngai nanu, tolobela biso toyoka. Bovanda nanu, bovanda nanu. Bovanda ko? Boza na kati ya nganda na ngai te. Respect yango bobosani yango? Finalement. Fanda nanu, fanda nanu, fanda nanu. Chérie, chérie. Esika yambaka biso bokobebisa yango quand même te. Eza nini? Olingi bobukela ngai na babiloko na kati esika oyo nini yango? Devos. Nanya natuna na likambo moko na mama mokolo nayebi bafamille oyo nyonso lipati bango nyonso baesengo oyo bamama na bango na Kinshasa toza na bango bandeko ndeko ya quartier nalingi natuna bango mibale oyo yo oza mobali ya nani? Oh. Mpe natuna bango mibale soki mobali oyo Devos aza mobali ya nani? Mais chérie na ngai, c'est moi. Mais maman ngai nde mwasi na ye. Mwasi na ngai oyo nazobala ye. Ebala ngai na miso na mama yo moko encourage ngai bino. Ngai ye nalembi, naza mokolo. Nakoki kokota na bacomplot ya bana te. Nakoki te, soki likambo eza mabe nakobimisa yango. Devos, secret na yo nyonso oyo bakoki kobomba na kati, Evalavala ayebi yango. Bon, Evalavala aza mwasi ya libala, nde ayebi makambo na yo. Otunaka nga kaka awa, mwana oyo eh, aza ndenge nini? Nayebisi yo baza bana na nga, nayebi ye na mobali te. Nayebi ke aza ye moko. Evalavala nayebi ke aza na mobali. Biloko oyo nyonso ezoleka awa, soki Josco azalaki awa elingaki eleka ndenge nini? C'est ça. Josco awuti kokende, likama etikali kokweya ngai mama, parce que naza mama na bango. Naza mama na bango, eza kaka nganda te. Soki bayaka mpo bayebi ke naza camarade ya mama na bango, ba mama na bango, elingaki ezala ndenge nini awa? Devos. Mais maman Therese, donc opesi nga raison. Ozomona ke nganda atiliki na raison. Hein? Akende oyeba na ba boxer ye alataka ndenge nini. Ntango nazoloba bato bango na kaka wana na kaka wana na na faute. Ndenge na na bino osolo surprise osolo ba boxer et ça aza témoin. Ye lobi oyo olingaka ba boxer to olingaka soki ba midinda soki ba nini. C'était ça donc. Eloba ezalaki bongo. Eza kaka mais comprehension eleki déjà mais to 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 se calmer nanu. Te mais akoyeba biloko nyonso bongo te. Tokende chérie, tokende. On y va. Non. Devos. Hein? On y va chérie, on y va, on y va. Te nga na eboyi. Zala. Oh. Eza nini yango juste? Hein? Comment il va contredire nga na bino kolamba fu na kolamba ngulu. Soki ba commande ngulu. Ye boyi ngulu. Olinga fumbwa. Nyonso nanga ba utane na miso ba okumise. Mais eza nini yango? Mais finalement, moi je comprends pas. Tu vas comprendre. Eh! Eza nini yo? Et c'est. Ma Firenze. Toi, tu connais ce qui se passe ici? Mais mutatali téléphone ya atali téléphone donc yo tina ye awa yo oyebi makambo elekaka. Après maintenant, ce sont les mamans Nganda. Mutu sango ya mabe ekendeke nganda wana basalaka boye bazongisaka boye na kati awa mama nganda na ba photo nalakisi bino mama nganda aza na likambo nini na kati. Mais eza nini ba photo yango? Je ne peux pas supporter biloko. Nazo débrouiller bongo na C'est très sérieux. Ah bon? Donc Tito Fadi awa ah et voilà. Mais ye devant soyez bien bien que azalaka mwasi ya Josco. C'est quoi ça cette histoire? Donc na fandi na bino pe Mais ye na ye bazobeta mabe. Bango mibale. Donc yo yebi na yo ozo. Mais expliquer biso tozo comprendre te. Nakoyebela ngo wapi? Bapesa image okweya. Bapesa image eza na kati pa mama po yo kweya. Donc yo oza oza complice. Oza complice. Donc ye mwasi ya libala na tata oyo. Mais toi on te considère dans notre milieu donc tu nous roules comme ça jeune homme. Attends, ça ne va pas finir ça. Yo toke, toke. Oh, boni boni. Na toke. Oh, toke. C'est un homme qui a bongisa na Oh, bongisa nini? Toke, toke, toke. Donc, donc bino mibale seke makambo na Mais Devos. Devos. Mon Dieu, mon Dieu. Nakeyebisa Josco. Likambo moko na miso nayoka, loba te likambo moko. Loba. Nalobaka likambo moko. Molai, songisongi ebongaka na mibala milai te. Songisongi ebongaka na mibala milai te. Oyoki? Nayelo wana. Oh, oyelanga nini awa? To makambo oyelanga ya. Tika nde kisongisongi. Makambo eza tozo gérer yango awa. Oyo eza na kati ya ndako ya mama Luke. Il faut esila na ndako ya mama Firenze. Yo kende mama kende. Nakondima ngo lisusu te biloko ya boye awa. Nakondima ngo te. Nakondima ngo te. Mama Fwanzila, eza bondoki bato bazokufa na esika ya biloko ya kolia boye. Bokoki kotia na ba poison. Hein? Oza na raison mama Fwanzila. Wana likambo olobi ya solo. S'il te plaît, chérie. Eza makambo ya kala. Devos oyebi ke nga mpenza nasalaki yo confiance hein. Eza makambo ya kala, s'il te plaît. Makambo ya kala, makambo ya kala. Ah, Devos, tika na kosala makambo ozosala wana. Hein? Oyebi koyokisaka mpenza soni mpenza makambo opesami kaka place mola ye azalaki a chance kutu nani Josco ake mosala. Bongo soki ezaki azalaki ati na suka. Evala yo koko oza te na passé okoki ko se maîtriser te evala. Hein? Evala tokende epai tozoki epai boye te na vie. Soki yo oyebi kozalaki na bolingo ya Devos eke bolingo yango esila te. Pourquoi opermetaki ke Lipati alinga ye? Hein? Poni ba bana basi mosusu bozalaka boye. Soki omoni koza na sentiment na moto wana, ekokokaka koboya ye te. Mais zala sincère. Bona ou mobali na yo ya ndako ou Devos. Donc yo Devos azali vieux na quartier, bozalaki na ye ki chéri ya bomwana. Mais oza na kati ya ndako ya mobali ozo continuer ko vivre en cachette na Devos. Sikoyo Devos akomi na lipati oyo ayebaki ne likambo te mwana na mawa. Vanda nano ba kosala ba crise awa. Hein? Te biloko ya boye ebomaka ko papa. Evala oyo obeti mabe mpenza. Sikoyo ndenge eza na mola. Yo na manolo bande to tika. Ah, tika kaka yo pe, tika kaka. Evala kaka mwasi ya libala. Mais libala yango lelo mpenza mola ye ndenge abimi awa. Ekoki kosala mabongo te. Evala bala. Yo oza mwasi ya libala. Osi opona ya yo mobali. Lipati aza ata na likambo moko na kati wana te. Baye kolinga ye nde nsima. Ye kutu ayebi te ke bino bozalaka. Mais il fallait oloba ngo banda kala ke te kolinga mobali oyo te aza mobali na nga Devos. Ilingaki oyebisa pe Lipati po azala na mwa reserve na ye. Na boye bozoya kolia awa. Bobomana po baloba ke nganda ya mama wana, mama Vuandila akoma kotiela bato ba poison. Bozomona makambo yango sikoyo. Hein? Nga nandimaka bino. Mola yaki yebisa sikoyo Josco makambo oyebisaka okozonga na ndako ndenge nini? Ah, tika kaka yo mpe dekoyebisaka. Mpo na mbongo na ye nakufa pamba e. Mama e, mama e, akoya te o. Mama e, mama e, akoya te o. Basi balia mbongo na yo, mama e. Bunda kaka e. Ah, ya Jo, ya Jo. Mais ata nabengi kaka, je te rappelle, je te rappelle. Te, ya Jo, nga omoni nga ko ndenge botikela ngai Paris oyo nakoma lokola Derrick. Nakoma Derrick. Inspecteur. Ah, ah oui. Aïe, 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 aïe. Oyebi ntina opesa mbote boye nayebi ke oza prêtre oza crâne. Ah oui. Ba biloko mosusu elekaka nango mpa bato mosusu me na pire nga te. Nini lisusu wana? Ah, te nazobetelo kaka mbela. Politique te quand même. Te politique te ya Jo. Ngai nayebi kaka biso tokocontrole Paris. Nga okebeta politique mpo Non, nani politique esalamaka. Ndeko parce que nga makambo ya Kisasa l'air moko motema koma koboya. Te ya Jo. Esa pasi. Esa pasi. Namoni tu es sérieux? Te esa pasi. Makambo yango eza tellement minene ke naondima te ke na palais ya masta na ngai mbula ebele ofanda ofanda nzoka nde nzoka okende na retraite avant. Masta nini wana? Yoko ya Jo. Nga? Ya Jo. Moni basi to bala na kati vraiment nde tozalaka na ba staff tofandi boye esi afandi boye mare apali momino afandi boye bamasta mosusu mpe bazofanda nzoka nde bamakambo ezoleka nango biso donc bakiyoyo bainosa nzoka nde donc toza lokola bakizengi na bango nga kozala kizengi ya momi te ya Jo. Ndeko loba mbala moko ozoloba kwa Yesu. Baza ba faux momi. Devos. Jean, Devos osali bien oyebisi nga mais kuna eloko eza te. Eh? Mwana quartier bakola donc biso tout awa na ndako tobengaka noko. Te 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 ya Jo, biloko wana kotala poto makambo wana ezalaka te. D'abord soki oza na ndako no na poto moto avant ya faut ezala sur audience nde tozalaka na bapoto na biso. Sikoyo yo donc Devos ayaka a pamba pamba. Mais non, aza mwana quartier ndako ndako na ye noko ya bana. Ya Jo. Ya Jo. Etika je ma balance c'est ça. Ouais eloko te, eloko. Ye donc yo yebi te, c'est un garçon très gentil. Via quartier, zela, zela, zela. Via quartier. Likambo nini boye? Mpo nini tokosama na poto? Mpo na nini? Mpo tolingi bato. Mpo biso tolingi bato. Oyo nani? Regarde. Via quartier. Hein? Via quartier. Via quartier nde tala ko. Ça c'est où ça? Tala via quartier na femme mariée, femme légitime. Non, non, laisse, laisse. Oh, ya Joe. Ah. Ya Joe. Oh, oh, nga nazokosa. Jean, eh. alors, non, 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 je, ne me touche plus. Je vais, je vais. Oh, ya Joe, tosisa nano, ya stratégie d'équipe. Hein? Tala, tala, image. Nini kaka opesaka te nini eh, carte bleu nano oyokaka o nga kutu momelalaka na carte bleu na ngai o nga kutu na forçaka te ba dépense na asalaka na carte obomi ngai obomi nga obomi nga te. On se calme. On doit aller tout de suite. Tout de suite. Nazokende mona ye. Non, nga nakoti esprit toya mibali. Basakani na nga. Ozomona. Donc depuis longtemps ngai babezanga de cette façon. Calme-toi. Omoni eloko. Comment je dois me calmer Jean? Nazosilika mpo nde namona Devos abetaka bato awa akosala boye. Oh Seigneur. Donc babanda na bango kala depuis kin en fait lisolo eza boye. Evala na Devos banda kobima na bango na kin bazalaka ma mwasi na mobali. Omoni kaka nde ezalaka bato baye moi. Mais depuis longtemps pourquoi tu m'as pas dit? Te na yo tozwa sikoyo flash FBI. Nazwi flash na yo yango namemeli yo flash. Nabi eh ya jo na ngai ya jo na ngai donc baza mwasi na mobali depuis ba kinimax donc grand kin esika towutaka awa eza kaka basala kaka batemperament donc so omoni aye na ndako oyo noko ya bana eh, mwana quartier na biso mwasi na mobali ngambo na biso tala bafoto epuis akosala yango yo te ah. Ça va. Nga nake komona. Te oke wapi ya jo basalaka basilikaka mbala moko te tofanda tobule fo tobule oh. Devo saka olekela biso te biso mibali ye mibali so mpe aza mpe na ngenza soki na nzenge oh. akomona ngo dans ma maison jean nazotika ye awa aye natiki na madame ngai nabimi na ke ah, tala omoni esi eh? Même groupe liboso naloba ah esi akosala nga boye te esi akosala nga boye te nzoka nde donc lokola ah namoni sikoyo donc baza na bajo na bango bakini ya bomwana bango nyonso bazalaka na basheri na bango kala je suis malade nazobimisa mbongo nakopesa ye mpo ntango bakokende bamakambo wana pas devos ese toujours na pembeni omona image donc esi ayebisaka nga te ayebisaka ne nga te Donc c'est que c'est pas ça na chérie ne moi quartier. Nga ko na benga bango te. Aye na parler na bengani. Na baka na makambo na ba kindeko ba quartier ce que muta na. Mais Jean donc na kata ndako na ya kobota bana ya bilongi différent. Ah. Naza étouffé Jean. Motema leke. Yajo. Eh, oh, eh. Yajo, calme. Zéro mais mai. J'ai pas vu. Zéro na zolo mai. Calme-toi, Yajo. Respirez, respirez. Zéro na zolo mai. Zéro. Ouh. Yajo, Yajo mela mai Yajo. Tala, oza mobali. Nayebi ke nga moko ezoswa kutu kole. Eh, zwa, eh, eh, zwa mai yango Yajo. Mela mai calme-toi et puis respirer par la bouche. Donc ça, zongisa mokongo na kiti. Zongisa mokongo na. Ah. Bon, Yajo, tiens na se. Tiens na se, il fallait kaka eyebana lokola eyebani yebaka ndenge tokumbela yango. On se calme. Non, reste, reste, reste comme ça. Oh Seigneur. Dans la position zen, et ça va l'aise. Ok. Et voilà, asalanga. Ya Joe, tobeta susu lisolo yango te po esi etouche motema pardon. Bon. Merci. Ngai nazoya, mais eh, calme-toi. Nakenda rapide ndenge ekutana na esi po eleka bongo. Merci ya Joe, merci ya Joe. Mola aza bilobela moko babilobela loba mosu mola oyo osanga na osepela nango te boyokana ngai nake mpe mama fwandila bongo so nake mpe mama fwandila nakoki mpe mama fwandila te tokendaka naye mpe mama fwandila ayebaka mama fwandila eloko nini place nini na mabe ngo nakenda koya yebi te akendaka kuna akendaka komina bafufu kuna mpe mama fwandila te osikoyo okende kosambwisa yango okangelaka kuna ke mpe mama fwandila lipati bipa nani evala ayebi bango baza bacamarade nanga baza komwa ate Mutuka na ngai oyo eyeke Kinshasa. Naoteka yango. Ayokisa nga soni na miso ya bato boye. Ese fioto fioto ese di Mpo na mbongo na ye nakufa pamba ye. Mama ye, mama ye akoya te o. Oh. Mama ye, mama ye akoya te o. Oh. Basi balia mbongo na yo mama ye. Bunda kaka ye eza libala ye. Mama ye, mama ye akoya te o. Oh. Mama ye, mama ye akoya te o. Esi abalisa yo ye mama ye. Bunda kaka ye eza libala. Ça va quoi? Ça va quoi? Yo ozosakana na ngai yo. Yo ozosakana na nga, olingi nabebisa yo. Evala, yo osakana na ngai yo. Osakana na nga, nazoba na yo. Yo ozokosa. Devos na ndako, ozoka Devos makangu na yo. Ke nani? Ke asali nini? Yo okoyeba nga lelo. Tala. Ya to te o. Ye to le eloko nini? Loba na monoko ozosakana na nga. Yo ozoya na mobali na yo. Makangu na yo kati ya ndako na yo. Nani ngokosi yo? Eh ya Nzambe. Tu me prends pour qui toi? Hein? Kolo. Kolo. Yeje. Bébé. Bébé. Depuis quand yo benganga bébé? Depuis quand yo benganga bébé? Lelo ozo benganga bébé? Ok. Ok. Ne m'appelle plus ton cœur. Tu as combien de cœurs toi? Une personne a un seul cœur. Toi tu as combien de cœurs? Okosaka na nini? Nzambe. Eh yajo. Oyebi ndenge nazwaka yo, yo. Oyebi ndenge nazwaka yo. Lelo nakomisi yo bozosakana na nga. Yajo. Bakosi. Bakoseli nga makambo. Tu vois comment? C'est pour cela que carte bleue na nga mikolo nyonso to esilaka. Ne me touche pas. Ne me touche pas na yo koboma yo. Laisse-moi. Ne me touche pas, je te dis. Yajo bakosi. Bakosi nga makambo. Oyi na pompe yo, na pompe yo. Et voilà. Oyebi ndenge nga nabetaka. Nga na okosa yo eya. Eya tuna nga na akosi yo. Nabimaka na ye te. Ekozala nde mobali na nga te. Avia quartier. Ozobenga misu ya jo. Olingi natombola yo nabwaka yo na cinquième niveau. Soki azali mobali na nga ndenge nakopesa ye lipa te. Ya jo kokoma ngai ye. Famille. Ozo continuer kowangana. Ya jo nga nayebi eloko moko te. Soki azali mobali na ngai bona opesa lisusu lipa te ndeni. Oyo nani? Oyo nani? Oyo te, batrike nini? Bokoma kaka na soko bakangi yo batrike. Zela ovivre yango lelo obima. Ozobima okobima wana. Laissez tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Nabondeli yo, nafukami ye. Laissez, laissez, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Gome, gome, il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala.